Shalom, shalom, peuple de Dieu. Ezabino la servante, Sœur Gladys Mambimbi. Napesi bino mbote na kombo na Yesu avant to banda nyonso to bondela, to bondeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, éternel Dieu des armées, n'y a kotika moment na maboko na Seigneur. Tika ete message oyo et édifier peuple nous na parole au Seigneur, Saint-Esprit en centre à nyonso. Na pousi mosika au nom de confesser comme Jésus-Christ de Nazareth et les sans effet. J'ai ainsi prié. Je dis gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Shalom. Napesi bino bambote peuple na Nzambe, libota na Nzambe sikana sotu bozwami. Na lelo par la grâce de Dieu et na permission ya Nzambe ya koya kolobela école spirituelle o Nzambe alekisaki nga na ngolu na ye. Lelo tobandi première partie na biso. Makambo nazoloba lelo na koma ngo te. Parce que tant Nzamba banda kolakisa biso makambo mosusu nazalaki na koma te. Mais evanda na mémoire nanga et ba question mosusu na bande komona kuna me ba réponse nango par la grâce de Dieu. Nzamba ekopesa nga ba réponse nango. Avant to banda to keno na passage biblique oyo ezaki ko édifier peuple Nzambe. Toza na 1 Corinthiens chapitre 14 verset 33. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais Dieu de paix, comme dans toute l'église des saints. Amen. Na lobeli ngo pour natangi passage biblique oyo. Nzambe tanga yo memanga na école spirituelle. Parce que Nzamba Nzamba ordre, Nzamba désordre te. Avant bimisa mutu mosali na ye na liboso na monde entier, liboso mokili mobimba, liboso peuple na ye, azwaka temps ya kotangisa ya ko préparer ya kolakisa ye makambo ndenge nini akoki kozala, ndenge nini akoki koloba na peuple ya Nzambe, ndenge nini akoki kotambola. Nzamba abimisa biso te ka bongo, abimisi yo ka bongo non. Nzamba azwaka temps ya kotangisa biso. Ndeti na kopesa exemple na nga moko, nga nazala mutu oyo nalinga nazala mutu mona bande koloba, donc kobomba secret te, koloba. Mais Nzambe na ngolu na ye ayeki kolekisa nga na école oyo po enseigner ngai ndenge nini nakozala liboso ya bana ya Nzambe. Namonaki tant nazalaki mwana mokie na vision. Na vision nazalaka mwana mokie babombaka nga na ndako moko boye. Parce que makambo nyonso tu ebandaka na bomwana. Mutu akoma mosala Nzambe te me tobotamaka basali. Mosala Nzambe abotamaka mosali. Yango Bible ezolobela biso na makomi na livre ya Jérémie chapitre 1er na verset na biso 5. Bible ezoloba na biso avant que tu aies été formé dans le ventre de ta mère, je te connais. Je te connaissais et avant que tu fusses sorti des saints, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. Donc tobota marabasali. Yango mo une école oyo Nzamba bandaki nanu kokende kobimisa nga na bomwana na nga na bubebe na nga. Siko tango tobota marabasali peuple de Dieu. Pona éclairer peuple de Dieu na école spirituelle oyo. Nayebi ke bandeko ebele bazela yango. Nayebi vraiment ke bandeko ebele bazela yango. Mais oyo nyonso pe na loba ezala ba témoignage, ezala pe na école mobimba. Ezalaka pe déjà ba école oyo Nzamba alekisaki ngai. Napamboli papa na ngolo Nzambe, papa na nga moko pe to solene mosala Nzambe, nde senga lobisi avant de l'Éternel yo loba ka école spirituelle oloba mais ba makambo oloba ko ezaka pe école ti. Esungaki nga pe makasi. Nzamba pambola papa na nga place azali, Nzamba mona ye vraiment abatela. Po toza wana posa nango ya mutu a conseiller yo muta yebiso pe ke boye vraiment eza malamu te. Wana vumeza fruit ya Saint-Esprit na mutu oyo abotama mosali.
azalaka na fruit wana. Sikoyo boyoka bien aimé dans le Seigneur, ntango tobotamaka basali, obotami Nzambe atindi yo deja mosali kuna deja depuis oyaki na libumu mama na yo, Nzambe deja aponaki yo na kati ya libumu. Sikoyo ntango obotami okutani na famille oyo eza mabe, par exemple famille na nga, o témoignage ezalaka no ya nga moko. Par exemple famille na nga, nakutani na famille moko eza mabe, toponaka famille te, mais Nzambe nde moto achoisira biso kote nini obotama. Nakutami na famille oyo baparents na ngai basambelaka na bango te, bamakambo ezalaki ebele na batémoignage na nga ntuka naloba nyonso. Naloba oyo Nzambe apermetanga. Nde ntango nabotamaka bongo, diable alukaki deja parce que diable mission na ye ezalaka baoyo nyonso tu ya Nzambe. Ntango deja depuis na libumu bitumba ezala. Bo remarquer surtout biso baparents, biso bamama, o remarquer que zemi moko mema zemi moko compliqué vie na yo zemi wana. Mwana ngo abotama, mwana ngo mpe mo ba complication makoli bitumba ezalaka toujours na vie ya mwana wana. Bofongola misu na nzela école spirituelle oyo et réveiller ba conscience na biso ba parents et réveiller bino ba conscience boluka Nzambe na profondeur. Diable abundisa toujours basala Nzambe parce que mission ya diable donc basala Nzambe bakozaka na kimia te, wana nde mission na ye. Yango na école spirituelle wana Nzambe abandaki na ngai nano alakisanga na ndenge akende kobimisa nga na vie na ngai ezalaka isolé. Vie na nga babombaka ngo quelque part. Ozomona ozovivre mais spirituellement babomba yo quelque part. Nzambe akende kobimisa nga nano kuna, abimisi nga wana deja na betango, nazalaki déjà baptisé, nazalaki déjà na recevaki déjà Saint-Esprit, nazalaki déjà moto deja comme kotambola na kobanga Nzambe. Natikaki deja nyonso to ezalaki masumu ba péché chéri ba masumu natikaki. Donc na comme deja moto na otambola na kobanga Nzambe. Nde Nzambe akelakisanga koma batiaka nga na ndako moko esila te. Na ndako moko boye isolé vraiment akebimisanga kuna. Bébé, nazalaka bébé. Abimisi nga bébé atire nga kotire place yango babomba ngai. Abandi ko habiller ngai. Wana so botangi na Ephésiens chapitre 6 botangi yango bomona ndenge Bible ezoloba na biso chaussure, ndenge Bible explique yango nyonso na kati ya livre ya Ephésiens chapitre 6. Nzambe alatisanga robe. Wana nazomimona nazana mwana mokie. Alatisinga robe. Alatisinga chaussure. Alatisinga ceinture. Alitenga foulard na mutu. Wana nazomimona mwana mokie. Tango alongoli nga place wana yango nalobi Nzambe aza Nzambe ya ordre, aza Nzambe ya désordre te. Wana siko ayaki ko sécuriser vie na nga partir mokolo wana ekomaki sécuriser. A sécuriser vie na nga. Tango a sécuriser vie na nga baye kolakisa ngai na salle d'attente. Bolanda nga bien peuple de Dieu. Na salle d'attente. Na kati ya salle d'attente wana siko na mimoni deja na koli boy. Wana na mimona ki su mwana mukete na mimona ki deja na koli. Na salle d'attente wana tozalaki bana mibali, tozalaki pe na basi, mibali na basi. Tozalaki wana ba âge nyonso, ba taille nyonso. Mais na mimona ki lisusu mwana mukete. Par la grâce de Dieu tozokende na komema na koya kofongolela bino pourquoi Nzambe na lobi ke Nzambe alongola a sécuriser kinga sikoyo. Tozokende nango par la grâce de Dieu. Na komona sikoyo tozalaki na salle d'attente. Na kati ya chambre haute, na kati ya chambre haute ezalaki na bana basi te. Bana kuna ezalaki kaka ba mikolo ya mibali bazalaki kuna na kati ya chambre haute. Donc ezalaki chambre moko boye, donc pièce moko boye bato kuna na kati kaka. Donc bato oyo bazoloba, bazo sélectionner
mutu nini akomi prêtre mpo tobotamaka déjà mais avant bando osala mission ya nzambe faut koma prêtre sikoyo ezalaki biso nde tozalaki na salle d'attente wana bazotala sikoyo nani aza déjà na capacité ya kosélectionne ya komema ye na ekole ya kobanda koensegne ye mpo abima ateya peuple ya nzambe aédifie peuple ya nzambe aexoctaka aévangelizaka atémoigne aédifie peuple ya nzambe donc ezalaki bongo donc bapaka wana oyo bazalaki na kati ya chambre wana oyo bande donc lokwa na kati ya chambre ya secret wana ya biro wana bakendeki kosala oyo babengaka réunion mpo basala élection na bango ya mutu nini oyo akoki kobima déjà mpo aédifie peuple ya nzambe tovandaki biso nyonso tu wana na salle d'attente nazoprécise bien na salle d'attente tozalaki biso nyonso mais na chambre haute ezalaki bana basi bazali na kati ya chambre haute wana te ezali kaka bampaka bana donc je peux dire que bapapa mutu bazali kuna na kati ya chambre wana na pièce wana plutôt oui aloba bongo na pièce wana ntango babimi na kati ya pièce wana babimi baye basélectionne nga baye ntango basélectionne nga bati babi na mama nzambe mpenza permettre ke namona ndenge nini babimaki na réunion wana bango nyonso ntango babimaki na réunion nazorepete namona ye mwana mwasi na kati kuna te namona ye kaka bana mibale bango nyonso tu babimi na kati ya réunion ntango babimi na kati ya réunion basélectionne nga bazwi nga batindi mutu moko aye azwi ngai amemi nga na ekole namoni vraiment ekole nde tomonaka ekole boye namonaki vraiment ekole namoni te ke ekole bakomi ekole non mais namonaki vraiment nde tokotaka na kati ya classe mpo natanga nayebi nde nini bana na kati ya classe nde nini bazala tozalaki boye tokoti kuna na kati bakotisi nga kuna nakuti deja bato bazalaki deja kuna baozwa deja cours nakutaki basi nakutaki mibali baozwa deja cours ngai mpe bakotisi nga bayebisi ngai boye ange wana asimbe nga na loboko me azalaki ange wana asimbe na loboko azalaki normal azalaki na corps ya bomoto ya mutu boye akei na nga akotisi nga parce bamakambo nzambe alakisaka biso ntango sikoyo ozokola kati na bonzambe okomi sikoyo kozwa bainterprétation ya makambo nini nzambe amonisaka peut-être cela 2 ans cela 3 ans 4 ans 5 ans okomi sikoyo kozwa baréponse ya makambo oyo nzambe amonisaki ntango bakoti nga na ekole wana bayebisi ndeko moko ya mwasi azalaki wana deja ye atangaka deja wana babi omoni ye ayesika makambo oyo ye ayebi yango te yo lakisa ye nini fo ye asala bapesi balakisa ngai bakomeli nga ndako batima bakomi batima balakisa nga bapoisson bapesi ngai na kaye ekaye wana saint esprit eki kosunga nga kedon ekaye livre wana livre oyo bayaki sikoyo kopesa nga na maboko ezalaki bible nde saint esprit ekosunga ngai avec le temps kezalaka bible nde bapesanga mpo na époque wana bien aimé dans le seigneur na bonzoto boye nazalaki ntango nazomédite parole de dieu ozomona vraiment ko soki nazotanga bible saint esprit ezosaisir nga na motuti na makolo présence ya nzambe makasi ntango nazomédite bible bien aimé dans le seigneur tozalaka na habitude ya kotanga bible motu ayebaka kotanga bible ayeba kodiscerne mosala ya nzambe afo na mosala ya nzambe avrai motu ayebi kotanga bible akoyeba koma bakokose te motu ayebi kotanga bible aza capable de tout so saint esprit aide parce que bible fo ezala mpe inspiré fo tanga yango na inspiration bible batanga yango lokola journal te nde na santaka donc soif ya kotanga bible mingi kati na ngai na temps wana kuna na ekole wana me na ekole yango ntango bakotisaki ngai nzambe deja prévena ngai aprevena ngai deja makambo moko ke donc ndenge obanda osala nga ozala na bitumba ebele parce que bato nga nakutaki deja wana
babande donc basepela ete ndenge basélectionne nga batie nga wana surtout oyo bayebisaki eke lakisa ye ndenge nini ya kosalela. Donc nazalaki déjà prévenu donc nzambe alakisaka biso na makambo bien avant terrain oyo ozokota ekozala ndenge nini. Yango na ndenge naloba mpona lelo par la grâce de Dieu tosuki awa nzambe apesa biso makasi ya kocontinue école spirituelle oyo yango nalingi kaka koloba boye vrai serviteur vraie servante oyo abotama mosali nzambe azwaka temps ya koprépare biso avant abimisa biso devant peuple na ye. Donc mpona lelo tosuki ya par la grâce de Dieu tokocontinue numéro ya servant de l'éternel oyo aza na mposa acontacte nga topartage tosunga ye na baprière. Numéro nanga eza plus 241 62 85 13 75 donc 75 na suka. Numéro nanga yango wana tobandaki na ye alpha pe tosuki na ye oméga. J'ai ainsi prié, je dis gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tokutani à la prochaine par la grâce de Dieu. Amen.